Ministre de l'Infrastructure, s'il vous plaît, pour la Est-ce que tous ces diplômés, avant à l'époque coloniale, Lumumba n'était pas universitaire, Kasavubu n'était pas universitaire, mais maintenant le pays grouille d'universitaires. Mais ils sont incapables de faire décoller ces pays. Pourquoi? Bitumbana na es. Biso tolengi bozu ya mboka na biso kita ya mboka na biso biso bana mboka to sepela nango. Po to koyi kondima te biso to na kita na mboka na biso toza na lotiliki, toza na mai, mais mboka na biso toza na mai. Kende na ba commune so Kinshasa, ba commune susu ata na Gombe okomona mai ezate. Ata na Gombe okomona courant ezate. Libanda ya wana okomona nzala. L'hôpital tolingi l'État atonga ba hôpital minene ya malamu. En direct, il y a parlé du peuple Bandeko Balandi Bozola Ndabiso de partout dans mon Kilimobimba. Tozali awa pa ite ko tala bongo lo lenge nini. Ba kelimibe ko to bengi ba député ba ko présenter bango pa ya premier ministre Judith Suminwa Tuluka a ko présenter na ba kelimibe ko gouvernement na ye. Toli ko benga yango gouvernement Suminwa 1 parce que to yebike bango ne ba ko bandana ye et puis to yebike ba ko changer ba ko tia ba to mususu. Suminwa 1 gouvernement et allons présenter les lots dans la chambre basse du Parlement. On ne peut pas y professeur, docteur, président et l'Assemblée nationale Vital Kamerhe, na ba membre ya bureau na ba kozala bongo na mosala ya ko présenter bongo ba kelimibe ko bongo gouvernement ya Suminwa yango tozali ko bisana bino bande ko botikala toujours côté branché kasi awa militant cadre membre parti politique ba bongo ko accompagner ba yi ba kambina bango to ko solo na bango pa pesa biso bongo ba point de vue na bango kasi motuna etunami gouvernement Suminwa lokola mama na biso premier ministre Yambo ete mboka na biso ezala bongo lelo Congo to alina mola mwasi moko ya liboso oyo azali bongo ko kamba bongo gouvernement kasi motuna etunami est-ce que akokamba yango malamu est-ce que akozana na kokosote est-ce que akolanda ba hiérarchie est-ce que bakotikele pena champ libre est-ce que ako travailler pendant na vision mokonza mboka wala motuna etunami kasi ba mboka bakoluka koyeba lolenge nini ba député basala ki mo nungu ba oyo kuna ba lobby biso na ngambo na biso ba pesi biso mokambi ya gouvernement ba oyo kuna na ngambo na biso tozana ba député ebele ba pesi biso ministère te elekana ki mbutu kasi na maele na ye to pe na bolingo na ye ya kosala musana na ye malamu le président Vital Kamerhe azali bongo président chambre basse du Parlement asangisaki bongo ba député ba chef ba regroupement avant pour la kosona bango ba ba lolenge nini ba konzima penza kosala bongo mosala wana ya ko présenter konzima présentation ya gouvernement Suminwa oyo ya mokola lelo tozali bongo awa na palais du peuple ba journaliste ba panisa ba sil bongo kozala ba commenter ko salama ba analyse ko salama ba imboka ba membre pe cadre ba militant ya ba parti politique ba zali awa na bango to ko solo bongo to ko développer mais entre temps so bozali na mutuna bo menga ko tindela biso to ko yano la bino. Le gouvernement de la République poursuivra deux objectifs généraux dans ce secteur. Développer une offre touristique diversifiée et attrayante pour les visiteurs nationaux et internationaux. On va nous soutenir le président de la République. Plan d'action Nayo. Et lui sort les Naongo d'avoir engagement pour le président de la République à Douaki, Tango, il y a investiture Nayo. C'est pourquoi d'office, Bishop va la majorité pour soutenir, puis de investir le gouvernement pour continuer le plan d'action. Mais néanmoins, pour occuper pour ça la mode de la situation dans la démarche, parce que vous avez quand même la moindre expérience dans l'année gouvernement et en mot à la et par rapport à
liboso nayebi ete rêve ya président de la république lelo oyo ezali ya koréunir tous les chefs-lieux ya baprovince. C'est chaque année le gouvernement de la république azali kobimisa des millions et des millions de dollars français. Mais tant que ça va passer là, le gouvernement de la république a la qualité à la Ce qui fait que toutes les provinces ne peuvent pas avoir le même traitement. Nayamona 2016, Parlement na Bino Oyo, Parlement na Biso Oyo, et ça là qui caisse nationale à Qu'est-ce qu'on a c'est pour résoudre justement la disparité. Même malheureusement, le gouvernement a bloqué qu'est-ce qu'il y a fait la fois. Puis on a la commission on l'a interpellé. Et si je me rappelle même, il y a eu une résolution, il y a un gouvernement pour permettre à conseil au ministre de la Finance à Binisamo à appeler sa question de l'équation dans sa Nayamona Ousseima, à l'autorité de la ministre de la Finance. Voilà le rapport de le ministre de la Finance a signé pour aider chaque fois que mon il faut alimenter sa préoccupation pour toute la société. Et l'autre, dans la problème, il y a un scandale, il y a un fourrage à main, il y a un scandale, il y a un lampadaire. Tout cela parce que la préoccupation n'a pas. Encore une fois, la majorité de la mission est soutenir et investir vers la mission. Mama makanisi na ngai eza que tozane sengo parce que premier ministre a telemi apesi programme na ye discours programme na ye ba discours na mboko si toyoka yoka yango. Notre problème est que c'est qu'elle a dit tomo nango en œuvre toyoka discours trop s'il faut pour un discours ah ba congolais si balemba pour un discours et surtout pouvoir discours toyoka yoka ngomingi mais surtout kaza mwasi mama aza mutumoko oyo avandaka na nzungu aibi kokabola. Cette fois-ci nous pouvons la faire confiance tout ça la confiance surtout qu'à lobby makambo ya emploi
c'est chômage eza na problème, insécurité au ezali na est. Donc ce sont des problèmes qui nous préoccupent plus. Donc là, discours toyoki yango tolingi tomona ye na misala. Nous marchons sur la richesse partout où nous sommes, même ici dans les sols du palais du peuple. Mais c'est une mine d'argile, vous vous rendez compte? Mais le pays ne décolle jamais. Pourquoi? Hein? Pourquoi? Est-ce que tous ces diplômés, avant, à l'époque coloniale, bon, Lumumba n'était pas universitaire, hein? Kasavubu n'était pas universitaire, mais maintenant le pays grouille d'universitaires. Mais ils sont incapables de faire décoller ces pays. Pourquoi? Est-ce que c'est une malédiction divine ou bien c'est une incompétence gênante, hein? C'est cela qui nous étonne. Alors maintenant, Son Excellence, Madame la Première ministre, comme cette fois-ci c'est une femme, c'est une maman, nous osons croire qu'il va contribuer au décollage de notre pays. Ça c'est mon plus grand souhait. Toyoki Mama Soumili wa Malamu, ye azali vraiment ko se préoccuper na makambo ezoleka na kati ya mboka. Surtout ya mabe. Atlobi makambo ya mbongo na biso ya mboka, tosalaka baachat. Pe ba transaction na ba flux monétaire et ça le franc congolais. Wana tokumisi yango makasi mais tosengi na ekaka pona to ya dollar ekita po mwana somi ya Congo nyonso azala capable ya kosala ba échange monétaire na ye. Alors tolobi pe makambo ya mobulu eza na este e umeli abeti pe sete pe azali kopesa mitindo na mwana mboko azali ko s'occuper na défense nationale na intérieur pour que batala likambo na malamu. Tozali toujours kokoba na kozabongo maloba ba imboka. Quand les toyebisaki bino que on a parlé du peuple si bon ko tondisama na ba militants, ba membres à parti, ba cadre à parti, on peut pas ibaye bongo ko accompagner, to pe ko pesa maboko na ba ministre ba Tsika pe lo lengelini premier ministre bon azali mo kambela bango ako présenter bango et pas ba kilimibe ko to bengi ba député. Kasi tozali bongo liboso ya moimboka to ba kombo na yo cher coordonnateur et puis yebisa biso likanisi na yo penza na présentation ya gouvernement ya Soumino 1 pona yo urgence ko za nini oyo mo kambi ya gouvernement maman na biso Soumino ko iko sala lombango na ba collaborateur na yo. Merci maman Mopani Sango moteme toni ngai sai komona bino ba maman ko sala mosala oyo ya koya ko accompagner ndeko na bino ya mwasi et boyebi ete ezali mbala liboso kozwa motambwisi mboka et comme maman na mboka ya Congo démocratique et sengo ezali sai nde bomoni etuluku ya batu baye lelo pona ko tambwisa ko sunga ko tia maboko na mokonzi ya yambo ya gouvernement Jidi Soumino tuluka ndenge bolobi awa en tout cas pona ko répondre na mutuna na yo na nyebisa ba kongomani ete oyo gouvernement oyo bomoni yango tokopesa ba kombo kilikilité parce que tozaki dessin ba kombo topesaki eloko moko esalamaki te mais boyebi mingi ete sika mama azali kokamba ndenge makambo esalamaka na koyesa bino ke bozala na elikia pamba te esika mama akambi kimia ezalaka sa ezalaka et puis bato nyonso baliaka mama azalaka na parti pris te bolimbisanga na kamwa moke ya français mais na yebisi bino ke to biso tolobaka mama yenza lesili tango tozoloba mama yenza lesili ezali koloba ete mama atalaka bana na libumu na elongi te bokomona ete na ba programme na ye a landi makambo oyo mokonzi ya mboka Fati Beto Mukatombolo ayobisaki ye alobi si palier et palier à liboso ezali création d'emploi mais ya mibale alobi ezali pouvoir d'achat pona nini soki ozoi mosala mbongo muke o bakofuta yo okomona wakaka ebele parce que na kati ya marché na kati ya wenze ndenge tolobaka mbongo kozala na valeur parmi les 6 paliers nazwi kaka mibale wana po bomona ke mama ye nzalesili tozali na elikia pe sai ya komona mama kobanda mosala ndo moni tuluko ya bato nyolo ba ye c'est comme si nzalango esili kaka lelo parce que
tolobaka ezala soki mama akoti na ndako ezala banina kolamba te, mais le fait ka bomoni mama bobi mama ye nzala esili yango wana biso nyonso tozala même moral comme les Kinois disent toujours mama ye nzala esili totia ye maboko toboya makambo ya mabe oyo ko décourager mama oyo ko bloquer mama pour asala mosala na ye malamu topesa ye maboko bayeba penza bongo komona yo pe lingombo zali ngai nazali Mesekilengo Imboyo nazali coordonnateur national ya dynamique Fachikaka ezali moko ya lingomba oyo eza ko soutenir action en chef de l'état na ya gouvernement je dis soumis na tuluka nde yango wana toyi kotia mama maboko ndenge na FCBino batu bazali kuna ebele moyen bakota ezali te biso bakonzi nde yango tozwi ndingisa kokota to représenter bango nde na ntina oyo tozali awa esika ngai nde napesi yo matondo mama journaliste nazopesa mpe matondo mingi na ba FRDC parce que mikolo na mikolo to wana basango ete ba FRDC kuna bazopusa na kaka bazokende liboso monguna azozonga sima Paul Kagame na badongolo miso nyonso bazozonga sima akotinda basoda na ya Rwanda akosala makambo ndenge na ndenge po ete biso to kweme FARDC kuna na akosukisa bino ete FARDC osala makambo minene kasi mpona etali mokolo lelo investiture ya gouvernement ya mama Sumuna na bato na ye nyonso na sima eloko tokosenga bango toyebi ete bapriorité ezebele bapriorité ezebele ya kotombola badefi mpe ezebele ya koreleve mais tokosenga bango bitumba nano na est biso tolingi bozwi ya mboka na biso kita ya mboka na biso biso bana mboka tosepela nango mpo tokoki kondima te biso towana kita na mboka na biso toza na lotiliki toza na mai me mboka na biso tozozanga mai kende na bakomune nyonso ya Kinshasa bakomune mosusu ata na Gombe okomona mai eza te ata na Gombe okomona courant eza te libanda ya wana okomona nzala l'hôpitalo tolingi leta atonga bahôpital ya minene ya malamu tolingi leta abakisa baekole leta abakisa baekole ya kitoko ya malamu tolingi leta dollar oyo balikama bengi dollar biso dollar oyo kala toyebaka dollar oyo te mama kala toyebaka dollar te ke lelo dollar emati lelo dollar kinayera mobutu dollar emati eyebanaka te mais tala lelo ascension oyo dollar ezali kozwa mama Sumina est-ce que dollar oyo ekoki kokita te est-ce que pe nakoki kokende te na supermarché to na wenze nasomba biloko 5 bayebisanga to lelo ekomi 28 tozomona lelo depuis rencontre esalemaki ya biso na mokonzi ya mboka na biso ba jeune na mokonzi ya mboka na palais du peuple ti ayebisaki na bilenge ete baparticiper massivement na baélection bailenge baparticipaki tomoni ete dans différents coins du pays certains jeunes ont été nommés et ont été élus comme député national, député provincial, misu ba conseiller communal. Alors misu super ba gouverneur pe baza ba gouverneur jeune. Même aussi na gouvernement na biso tomoni moi quota jeunesse ezalaki réservé respecté. En tout cas, eza ba biloko toko saluer dans encourager mokonzi mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akoba na minako asuka wana te même mango lisusu ebele. Pour mon jeunesse lelo toza to représentera 70% de la population. 70% de la moukété. Donc, je vais encore introduire la demande à mon konzamoka. Ah, bah, c'est la vision sur mon côté mouké. Pour être jeunesse n'est à venir à lobby. La jeunesse n'est pas institution et à épuiser l'autorité pour na bakambamboka. Correcteur News TV, Awande correction, il y a news tout. Donc Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Correcteur News avec Yemoko Rachou. Rachou, la caramel, check.